On était le comme on a arrêté. On a pris la meilleure partie de la femme. On a rien. Asia solo na ton tamina sengo koeba te ba poningai donc na banda ki ko s'attendre te mais na monique ba poningai ya wana vraiment na za minga lo bate mais na ton sami seulement na sengo Muna sango olokota la lingala sango mokolo malelo toko fungolango na lokasa ya tata mokonzo ekolo Joseph Kabila Kavangi. Papa, bon opportunité nyo sotu et yaka e nyo souté. Quand on saisit l'opportunité, il faut embrasser yango. Nazane sengo mi ya kotala musala oyo biso tozali ko sala bazi yango na considération. Kala ezalaki po mona mwasi apesa information na langue nationale. Ozoka soni ozoba baloba ke na yebi français te. Mais lelo naza fier. Tant nous avons l'information dans le Congo, nous sommes fiers, fiers et amis. Nous sommes bampangi na nous sommes kulanda beto ya ukele kiese mingi mukele vena boma na ntangu mukele kupesa bansangu na ndinga na munu ya uke kiese mingi matondo mingi na bapanzi sango modeli bolanda kabiso pe matondo mingi za bantu adisi na beto ba directeur na beto samu na ntangu ina ba uke na kupesa beto na kusala kisau na beto na mutini musi ya mbote. Bon, cause à la moisi, kala ils ala sonne. Mais si vous êtes comme à l'okou, mon azo met à tolo, pena zo loba, eh, naza moisi. Parce que tes hommes à valeur n'a mis son nez. 50-50, c'est d'avis 50-50, n'a mis son ami bal, tes années moko. Surtout à niveau moussala, à niveau activité, à ma mounion, tes années moko. Rendez moko. À part la libale, on est au comme ma camboana témé. Tu as vu que 50-50 wana, et à niveau moussala, ma valeur, oh, n'a son mobile, azo mérité. Yaron, rappel moi si, n'a son mérité quelque part. Alors, n'a qu'on s'est sous-estimé, t'es à ta moukolo. Pour la vie, Valère Nanga et surtout la directeur Nabiso Patrick Moussoui, a fait sa biso basse par Valère Nabiso, tous assurés que 50-50 on a la direction à l'angle et ça n'a pas ok, tous assurés. Bon, il y a solo on a pas combattu, Toton Isami Penzana Sai ou Motema. Il y a solo comme on a l'olenge kani, ba kope sa kabiso pe le kumu. Moi si ezali ko laksa kaka te li puta, wana pene sengeli na bande ko nabiso, ko kangana mutute. Moi si azali kaka te o alata kali puta. Kasi moi si azali moto o motu na ye ezali ko rezone. Azali moto o azali ko apporte un plus na kati ya société. Kati azali moto ya ko tia desordre te, moi si azali moto ya ko yingi sa kimia o kati ya mboka pe o kati ya kompani. Qui est-ce que tu as battu? Maman,
na bangala na na kikongo même c'est pas là ça me na kumona mabanda ya mbote dia terre na beto bagaka ça me na kusaita ça beto fete ya mutindu ya c'est tout quelque jour ya beto ba mama beto me sangana na kudia na kukina na kuwa pe malongi ya kiki penza kiesi mingi bakento bakwe na ntwala mutindu ka lomba 50 50 tozo atiba mama nyonso babaka mayele ça me na kumona ti mbazi yake ya beto beto ke tangisaka bana beto ke kudisaka bana ya ona tomé lomba na batu nyonso ke na kulanda beto bisika nyonso bakele tout la mwana nge nkento na kalasi landeni mbote mbote sa mumbazi anke sadisa nge donc qui est ce qui nous babou bien mutu na mona kudia kunwa kuyangala na ba mama ya kukula beto bantu wena vo makese kele mingi pambate banda kala bakoko na biso bazale komona mwasi lokwa eloko mobali akokolo ba mwasi alobate ataza na droit na ye na réseau akofungwa monokote mwasi avanda simandako mibali boso akolia na mibali te kasi lelo yo banda ba pesa biso mokolo ye salama na bandeko basi wa liboso o ba wela kango on va dire que c'est moi qui ai été motopé, le quoi à mobile. Nango, Ezakarabisto et Sengo, Soto, Talito, Komi, Mokoloana, tout ce Pelagamakas. Pé, Yami, Balena, Kobatissa, Ba Mama. Ba Mama, Ba Mi Pesa, respect. Ba Mama, Ba Bongisa, Bizaina, Ba Mba Koma, Ba Mama, Sikao, Ba Ebi, Moussala, Pé, Ba Nga, Moussala. Ba Mbate, Ba Loba. Soko bokoli mwasi obokoli molongo mobimba me mobali obokoli moko esengete biso peto bima to mimoni saliboso abato na bizalele na biso na musala na biso yangwa na ka.